Dominique, républicano. Congo les noirs.com. Congo les noirs, Congo les noirs, Eleni, Yole Kibango, Natala, Rafedi Ngunda, Yole Kibango, Benison es cosa de la cabeza Angola. Onde mili biso internet in Angola. Onde mili biso na city. So kolingi promotion na yo. Salama yaka yaka. Congo les noirs. Congo les noirs. Congo les noirs. Congo les noirs. C'est pas qui vous qui va. Très heureux de vous savoir nombreux devant vos postes télévisés en train de nous suivre à travers notre site internet appelé Congo les Noirs News. Votre site qui vous informe à la source, une site sans concurrent, une site pas comme les autres. Donc c'est notre site qui vous informe à la source avec votre humble serviteur appelé Gad Mouzitou ou Petit Jésus anti-rimer, Bakiselanga anti-rimer. C'est comme ça se passe. Mesdames, messieurs, dans cette émission découverte, je vais recevoir un jeune magicien qui pratique la magie. Alors, à travers cette émission, nous allons s'entretenir, partager l'expérience de savoir c'est quoi la magie de ce monsieur. Il pratique quelle magie, il fait quelle magie, il vient d'où? Dans cette émission appelée Découverte. Donc, à Wande, toko découvrir mon NP Misala, il y a garçon ou une émission grande causerie et découverte, mesdames et messieurs. Alors, avant que Nayambaye, tout cela, comme dab, c'est-à-dire il faut remercier les gens qui nous soutiennent. Donc, il n'y a pas de souci. Je vois les boss Michel Mukengeshai, papa social, et le patron Bidozer, patron Anquilette, Day Ngalula. Gadazara peut-être na première abscisse. Donc je n'ai pas oublié celui que j'appelle son abeti boseke yanga quoi. Lui s'appelle Okapini Mabopeto, garçon sans complexe, couleur d'origine, yende kandezala. Pebalobi, ingratitude des actes condamnables. Mutu oya bandano masolo, ceux qui osos qui payent, osos soigner mabe, et osa mabe. Napesi, merci na mutu à côte sangana ba faire. Yomoko miye bipe napesi, merci na mutu oyo, asala ke Gad Mouzitou à côte TV. Mamadou Arisho ya Bibi Chamala aigle jaune couleur d'origine nzongo ya ma famille charge à libota baboya bandima ngana kondima kaka wana etali bango. Donc voilà, je reviens sur ce plateau mesdames et messieurs pour recevoir des gens. Mon invité appelé Maître Marabout. T'es comme on est Zalara. Toi bango siko. Bonjour maître. Oui, bonjour. Voilà, bienvenue dans l'émission Nabiso Découverte. Je m'appelle Maître Simplice, 3e sourcé. Si, il y a un qui n'a tout, Maître Simplice, Yosa Maître Simplice, Batbata Labiso, dans le monde partout, dans le site Nabiso Congo les Noirs News. Alors, on va découvrir vraiment qui est Maître Simplice. Est-ce que Maître Simplice, à part comment il y a Maître Simplice dans le Congo Moussoussou, ceux qui sont allés au Yebisi, Bandeko, Balandayo, va découvrir. Prenons notre propre Simplice, non nanga Kimbu. Maître Simplice, 3e source, na zo yango par rapport à misala na sali na papa na maman nanga babote na combat Simplice. Ti na Koli 2004 na bandi travail ya Bukoko o ezaki travail ya papa nanga. Papa nanga aza chef coutumier ya mboka moya Bakongo pona za Mukongo na uti Matadi. Ezaki chef coutumier inisaki ngai bano bengaka Simplice. Après avoir kokola 2004 na bandi travail 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010. Sonier tu omaiko yoka ke bana mo wazo sala succès. J'espère yoka son na Matadi na Bakongo bana mo wanokota na ballon. Bazaki bana mike bano benga biso bandoki. Quand on travaille match balesi bino kwanga na dende bo travailler match bokota ballon match pe resi wana ki mwana. Yango ba pesa comme 3e succès ndoki comme si bambenga ngandoki. Voilà bato bele bakanta kindoki na rolia bato za rolia bato ya kosunga. Tozaka des choses avec kindoki. Ndoki muso za batela ka famille bota nae muso aliaka ne bato.
na buto komone patron atambola mituka ba avion na moi salango kizo bazo sengo 200 francs wanza kindoke buzo ngana ibisa papa na pesa nga kindoki na défendre contre le mal na bandi na bukoko ne kuma donc magie noire yango biso bokoko babenga magie noire oyo mde yango benga magie blanc ba magie rouge mais OK ça les mêmes choses magie noire magie blanc magie rouge c'est la même chose et banda biso to banda magie mundenda yako somba magie na biso memango na poto a développer ngo o bakoko na biso bando salaka comme si bakili to fane les affaires bakoko na biso o banzete alongoli basinga sali kit mundela développer ngo na magie blanc azui ba mabenda soudé comme bakiti pe to fandi alors nataka kala tito ndo kola ezaki guerre mondiale contre l'état na biso congolais bazo bunda bango bazo beta babali vraiment babali basaka ba produits chimiques ba poudre de chasse biso ndo beta babali ni ba kombo obeti kombo beta zwindika obeti yango pe bombarde yoka li solante mondiale mabeta ngo na ba Congo eza magie noire ndika ebeti bombe yango donc par là olingo bisa biso ke yo pe oza mwana ya mwana nsemi na ba lien ya mwana nsemi yo pe oza wana yango na bandela po on eza mboka na kobosa na kikulu te oya bosa na kabokoko aza aventure bokoko yango ngana bandela na bandela bokoko tindi na koli ba recherche na nga na ye na gagner dangereux na ye na kankar na ye na rose quoi na ye na marcari na ye tiko na ye ko fini na vaudou oya ba béninois o ba benga le gourou du temple wana elakisi eza na latin roi ya temple yango na yesu ko finir yango na ko tanga na vie si bazo bengo maître faut ko pratiquer tous les sciences oyi ba secret monde ba msu ba yeba ka secret monde te il y a les jours au sala travail zana jour ange respecta ka sala atambola na jour wana ezana bilamba ba lataka na journée tozana combien de anges 9 anges voilà 9 en 7 anges au basala mokili baza au nzamba sala mokili na 7 jours za 7 anges lundi ange azali mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche ba mettre musu bazala ozo sala likamo comme si le toza vendredi yo sala travail le toza jeudi lelo yango pe ngai na profiter toza jeudi maître obungi yango na linga pe na profiter na yeba net lelo jeudi ange ya lelo komone nani pe asala musani ange ya lelo jeudi eza tozana ange Gabriel ange Michael ange Raphaël ange Ariel ange bon échappé nga na mutu net lelo tozana Michael et Raphaël lelo jeudi ange Raphaël alataka boye noir blanc jour climat ezaka climat par climat la jour on est lundi ezaka jour ya blanc siko bato belé bazotala musala ya ange Raphaël ezaka musani ya cycle na journée ozola na journée zo sala travail faut yeba ko benga ange wana asengelo travail no esimba pa nzambe nde ko permettre ça ta ponyo so nzambe ta permettre ngo tanga sala ka travail na kotaka na table na bengi tous les 4 anges bok na liboso na bengi ange Raphaël ange Ariel ange Michael ange Gabriel bo protéger nga tous les 4 coins cardinaux ndena sala travail comme si retour ekoya bo protéger ngai na client na nga ozolanda na sengi bango nzela bango bakozwa message ona kosenga oto benga ba musulman nia pour les appels musulmans dona pratiquer ba science ebele na ke église ebele pona yeba na découvrir monde ndena découvrir monde te bakosaka biso magie ya kala ezalaki nganga za salité azana eloko te maso pesa tukisa mo yo convaincre na ndeni yo pesa tukisa mo yo zone eloko to la ndako mona zamba olataka balingwanda science développement science ba comment otangela ngo biso totangela science to suba book to kiti na bento ko découvrir le roi ya temple vaudou voilà na moni o lobela mingi vaudou so to meki ko kende pe to ko bunga idée to ngi to comprendre parler biso na profondeur ya vaudou c'est quoi vaudou vaudou evandi wapi siège nango eza wapi et puis vaudou ba avantage nango eza nini parce que misala o bino bozo sala eza na bato mosusu ba rosepela pe associé yo akuta na yo po osaele misala no akoya pe boye tant mosusu amoni makambo oyo zoloba te mais yebisa biso nanu c'est quoi vaudou evandi wapi ba avantage ya vaudou eza nini est-ce que kuna kolia koboma eza te j'espère yo oto benga na uti matadit yo to landanga na ya pona zaki na kinya na salle émission na bimisi bana j'espère yamba pe bana ngati na plateau baloba bayoba qui je suis maître Simplice 3e succès bon en fait na za moi mke na âge j'ai 29 ans
naza mwa muke mais na ma travail naza mukolo bomona muke ote pona bandia muke na quitté pas na biso banda 2000 2005 fazer 2006 na ekine to comme voler na vivre nga moko na lata kana naza na foyer na nga naza responsable papa na mama bana bazali pourquoi na lia ya ngati na lia ya bino donc science ba kosa science ba singa su mutu te science développe ye moko na bible ba la biso Abraham apesa biso exemple nini nzambe asali ya bikamo alinga pesa mbeka pa nzambe anga sacrifier mwana moko alingaka mingi nzambe c'était na moni ko ndimezali ozolanda Zoal même na pandi gorge même ozolanda place wana makambo e développer ye moko prophète Jésus Isa Jésus otobenga Isa abanda magie wana ezali magie est-ce que na bible verset za soit personne ozima pa mibale na mbisi mibale obongole comme belé batu balé est-ce ça na bible ce qui est zalaki asalaki verset biblique il faut pas tirer na bible ba bible la sango ba ce verset ni na bible soit pissom ba lubitanga verset ko bongo la mape comme les magie Jésus mo za magie c'est ça la magie taka maye comme vino yo Jésus mo sala nzambe comme si maye vino batu amena feti no balangwe eza magie mais ba condamner ka Jésus ba condamner biso bango ngazaki mo amke ta ya Jésus ngakutu na résister na ko kuta makamno zo na ko kuta ngo parce qu'on a pu yango pratiquer ce qu'on a vu lango mayele mokili soko molia batu na bolam o ngana sala comme si na traiter ka bukoko makamno so muto ya mbasu esila ka tena traiter muto abota ka tena peso mabota muto abala ka tena peso mabala bato poto bazolanda nga ozwaka visa te ozwaka mikanda te ezana ba difficulté na sungio ozana maladi moko kokoso ozana ba promotion ya musala opesa ba promotion ya musala ba compagnie ba coach bazuyo o mwasi moko atungisanga bakangelo mwasiko est nganga sala ka mabeto na sungaka pona ko yebiso na sala l'autre premièrement na bandaka travail na singa ka mbongo te mona na travail Hollande omoni réaction au cancela nga na ko sengo ni papa no ni mama na opeso ekila te olia ka boite non non wana bakosa omoni balobaka nganga aleki lukuta na batu nyonso nganga ko peso koncho ebi okoka te mapeso yango wana bafo banganga za lukuta poko ebiso ke la mama na yo esi okoka asaka bon pa bangisa yo c'est que résister ka soute c'est là mon travail somme se continue na mbongo osomba tabato boja sombi osomba boy somba bougie somba parfait osombi non que pese konche kende sala boy kende sala non ya yepa na yo sala po ni po comme pesa ke sala ba cérémonie na ndako yo sala nyonso de fois mutu oya zo senga yo yango na communique ke liboso biso ba communique ndali liboso tala banda 2000 ti lelo na banda makamona ebini porte à prison ni mutu moko to tambola kana yo lobe ko zaki pa nango lio mais le monde mutu yako toke lobe mona mutu maître yo ozagai wana eza relation mususu parce que olukaki nga pona ya mbayo na émission n'est-ce pas voilà watu mususu ba yakanisa ke gad muzitu azora biloko ya maître nda sala mambo maître te nga na makamuna ngai quoi ngai nde Jésus Christ nde la zaki mutu mabe jamais na kola sonda kuna ngo jamais omona ki foyer na nga mwasi mwana za dernièrement la zaki na mutu kana uto kabango na miso mutu azana na kabilo ka journaliste manga bino ya maona TV parce que nalia ka bena viva na mbongo na bino te ana zaka papa mama te na za mkongo donc muke muyombe muke mwana matadi yango la zone na batu o nyoso boyo kaka kino moka fingsa ba kinwa tu oyibisu na ba konti ndo kola gel moka utiki na ye o azana pasa sola sela ndako ko banga oyiba akoyiba obiloko ndako po mutu moka sala art na mafingsa batu nyonso yango exemple biso magicien moko so alia mutu mongo skoka mutu mongo biso nyonso ba magicien to fingana yango na linganga ko leka suna makambo te voilà maître excusez yango na loba par rapport au retouché wana ya kolia ngape na yebike ba maître bino ba maître soki yote mais ba ninga na yo ba maître belé ba mekumisa ka bonete oloba ba sala makambo kaka bonete yo zoloba mais tangu mutabengi apesi mbongo sala nga ba faire nanga ba moni peke makambo ba pesa ga sala asali yango te preuve ndeko na yo Abdul alobela nge loro mo pe na émission na sala ki na ye abanda ko boya nani Choisi Matata pe alobaki azana ba preuve belé Choisi Matata ba pesa ki mbongo moko boye na Gabon Choisi asala musala simbate ba beta pe ba pesa e condition ala la maman bango sur place ala la maman bango sur place wana mutalubi yango maître Abdul Guru yango yena Choisi ba so la raté siko ba mambo yozoloba lobi ko komelo lokwa mambo ya Choisi Matata te est-ce que yo pe yebi Choisi Matata? Ouais, bon bien, c'était mon frère, c'est mon vieux. Tokutana toute sa famille, hein. Makambo ke sangi sa biso science. Tokutana quelque part,
na otanga kombo to eza TV ya eko zwa bilonga pe nzo to kuto sala relation to pesa na mamero mais ndenge ya abanda vie na yebite pas za mukolo nanga ndenge pe na banda yebite yango na mokili ko boya ka muntu te grand maître wala ki ba maître tout ye mo nzambe azali donc ko sala mtu travail nzambe pe aboyi eko simba te siko yoko benga nga aventure o nga na sali volonté na sali ta na sala batu musumu sala na poto atini ngambo na sali musala yango na lobaka ino fait la force ba lobaka musapi moko ko so ngé longité faut sangsa musapi nyonso pour so longi bien ino fait la force wana ko manga ina sala musala na za volonté yo mto benga na sala musala za na volonté zala pe na financer o financer na somba biloko po yo benga na sala musala ngamo na sombelo bougie ngamo na sombelo parfum na sala musala yango na lobaka o benga to so de mettre za difficulté sala botinda ngambo mbongo ya biloko na somme biloko biloko no ebimi ya travail na kotinilo envoi tina mboka yo zali ekokete ona ke na DHN ona wese na kotinilo avant spiritualité place ngana za eloko ebungi ebimi pa na yo za ndenge kindoki ya bakoko la biso bazalaki nango na bakongo alimo pe alimo simuta mutabimi na poto ozola na ngai yango na boya ka ba kikulu te bokoko po mndele bozo vyo mndele bazu biloko ne pa na biso ozola zela mettre donc yondo zabwe to ko zapen koy o ndenge vandi awa au sali pe makambo elimu pe kebi manakata pale nanga na sala ngo déjà bongo batu babenga ngana yebi ni adresse nete ni nte loko bimi apona ko sala travail o banda traitement neti bamusu babota kate o difficulté régler kate bo ba mobala boye o bona ipse o moni banjeto ebimi na kangi photo na tinde na appel vidéo tala ngo na chambre na herbe bo ko funga pe na ipse zala banda traitement banda boye soko mbona vivre ezana na ya maboko na bango ngana yebi ni musala moko te na tanga te na kata classe na présenter sixième bon na université na ketanga na zo na ketanga na ngasi na ketanga na tanga na ngate donc na yebi ni ko bongisa kami ni ko tshelo ko na mutu ni ta ko kumba donc stata na so mutu ba kumba ngana yebi te eloko na vivaka yango ekolisinga tibo na zo botula bana taka baloba kisasa vie eza cheme nga zo vivaka kisasa ba 4 ans yango maître excusez mais olingo lo bana biso par là que musala oyo osalaka ekoki na pe ko rater que comme que non deuxième tour pe que o bandeli pe sous même travail yango soko batu bayeba te na vie ko wela kana ko sala musate ye ko lande mingi ko chaka mbonga jeti ngana ye ko la mingi pona ko kiena ona bukoko esimite na kina majinoa na kina majibla na kina nkaka na kina gane danger na bazama science belé soki na moni pe simbite na ko biso vérité mon cher nion surtout njamba permettre que simbite moni biloko non na leka na agence na tinu na agence ya et que siko ya physiquement beau pour spiritualité na kokite po espère que tika koleka la ba océan ba fleuve ebele koleka ba mai ebele ba mai na mai zana makambo nango ezana bisimbi nango fo senga permission na zo leka na komona mboka intel ba tumsusu wana ba yebi yango te maître omoni te ke biloko wana ebangisa bato mosusu batanga kombo Jésus po epa Jésus mamba bongo esa mangate ya mwa ke yo zo traiter eloko ebibele na kata ndako est-ce que oza vraiment na esprit wana ko zongo pe asela ko simba ngona maboko na ye asela ngo misala azala esprit tendeni parce que na ko triquer te soko triquer na ati langa identité na salle musala ngana ko tinda blogo nanga omona réaction pe po témoigner pour na zo client parce que so na biser pa na yo po ke beta lisolo nga wana vanter lisolo nga pense que na kufi pauvre na vie nan so ko benga na salle musala siko risque nango ezani risque ya ko tinda biloko na esprit elimu ekebima kuna risque nango ezani risque za nga pa na nga moko so e comité ngani na ko zo risque ba esprit ko zongela nga iloko batinto kutana esprit tel toki to histoire esprit ba ko soana esprit ke pobo l'extra ke tika esprit ngol basa pobo leka on mboka nanga bosombela ngabo bosombe otiko salekila ba tiko salekila mboka na baleki donc on les amaka spiritualité ya physiquement ya kati yoko yeba ngote. Voilà, maître oyebike o eza découverte émission autre le baraka bosolo autre le baraka vérité pe tant autouti na koloba il faut te prouver pe batu de quoi on est capable tozaka na savoir dire et puis savoir faire na ebité ceux qui to koti na savoir faire nini oyo déjà ici au sala na parcours na yo ya ki féticheur oyo banda ya ki magie au sala déjà nini oyo et convaincre batu et puis banani oyo oso sunga pe au traita na côté peut-être ba musicien na bande oyo oso sunga otangela biso bon neti na ba musicien o to za TV conseil mo bapesa nga mettre lo ba minga ko nga simplice dans la simplicité na linga musale lo belanga solo bi komba mundu na TV za maka publicité zo mikumisa zolana nga go sa le travail est na TV na ko beta petit Jésus zo mona bonga muna sale bonga les ani qui vanta
bato nde bango batemba bato baza ebele okobenga même exemplaire moko aza azotala biso ye amona asala nanga batrava trop mpo mikolo nazotika makambo nazotikela yango ye mpo bana babimi ebele komona age to nabimisi bana bamikolo nanga j'espère oyamba mpe bango na dona kine mutu na banga park soni akufa océan nzanzu 9 fois maître Petragan ifuma goro de temple ye mutu akocha biso na septa voodoo aza représentant ya voodoo na Afrique zela océan nzanzu o bill kito na yemba voilà océan oyoka te babwaka les gourou faire auto bwaka clip babwaki les gourou na temple bila ba océan nzanzu mo sene dango echengo kuli mo sene da njambe ne ya mabele za ye poye mutu azwe septa voodoo akiichengo na kini biso tokomo initier biso bana na toza donc à part océan nzanzu génération nanga baza taba mikolo nanga rien donc yo ngo ba ke yo oboyi edingwe yo oboyi ba demo set yo oboyi ba toto yebi ba net ba choisi matata yo oboyi ba toto yo kaka na makabo ozo ka choisi matata aza matata keba edingwe wana c'est mon père place oza na banga kaye wana mon père tia banda science ngaza mwa mkena tamusuna na bota matiti na bona ngomotana na ba télé ti le na ko lukena mateto kutani fara donc okoloba edingwe na longoli ye kutazana na septe na biso zaza makamne kuna ya bangala na longoli océan za na longo soni kutakufa kendo na repose en paix mon père sipito yem datikla komba 3e so poko mene zaki 3e so na temple to salam sana mona mwana za mayele a rozala fitique de demain tikela kombo ne wana koloba koleka na ba TV ba yemba yo babwaka yo maître wana zana ngi musala te yo maître oza patron na ba GP oza musala sa bazwa biso to sala musala ngana ya nane ko pesa réponse minute maître Simplice yo bito longola edingwe mesko to tia o ya zape mabele moko na yo na minute yo aza peut-être ne na yokaki selon barimer azara pe na matadi nani bijou qui nous a voté c'est que yo pe oboy bijou qui n'a parce que au lobby à part océan nzanzu na kin oyo ezakaka yo c'est que oboy pe na nani donc ngana lobby à part edingwe na océan nzanzu na kin na yete bijou qui njao to koli événement na matadi et pas na biso na sima bango liboso ngati na bandi science na bandi science na komosala makambo kinjao na bandi te ti kinjao yo ko makatier na misu na ngoto ketiki na stade ya Bundi edingwe ko zo matina kin pour le moment ndenge a développer azokinda ka ba Chine ba Benin na ebiti na niveau ko mais pona kala pona na fanda yene suboete o même biso monde na biso comme ba rankile n okomona mwana mke aleki mko na age ba coachelo n ba trikeyo ba selo pe mabe zola na invita na vivanga moko yo mona na vivanga mona lingana nga ba groupe te na vivanga moko na invita pour le moment na yebite mena kala ndenga bandi makambo nga déjà na za déjà fazer na kimi pa na biso na ndo sa déjà science ti ayeki na bandi magie ayeko asali kopa ayeko zo mbonga zongi matadi ko tonga ba flat na misu na nga zo tala ye de makambo na biso za ka facteur chance kutana muntu aza na mbongo sa les travaux ne simbi po ngindi na yo ngata na ngindi na zui ba 1 milliard na ochi oleka te na TV ba yemba nga biso za ba mise même na bible ça permis. Maître, oyebi ke to ke na biso ko chiter na émission mais est-ce que a combien partie on a la lingaka savoir faire na ngai na tuna nini na mona muninga na yo moko abuka likasa boye akiti na se boye pa likasa ne komi mbongo na mona muninga na yo aza soso akiti boye bandi loba pa soso santi boye mbongo siko na yebite yo na ki maître ozolo bebele bana poto ba tala biso partout dans le monde. Vous comprenez? Déjà na Brazzaville, baota la biso et pas il y a Master Nangai et puis na Gabon, baota la biso et pas il y a le vieux Cédric Malonga Mokondi, le roi de Libreville, sans oublier Venangai, le pro la merveille, roi aussi de Libreville, baota la biso. Bango bazaka teti forma kamo yozolo ba oyo, bandima yango pa pambate. Alors, na yebite oko convaincre bato nyonso o batala biso na nini eloko nini yo ko sala pour o convaincre bato batala o bako benga yo pe pour osala bango pe misala gabi probablement eloko mona yebiso démonstration zango musala te o singi na ko sala ngone fiske ya mke mo démonstration ngaza muta mnene to konda bo pona ba spectacle première chose ce que luka science eloko bako pesa ça démonstration o biso to bando zuma belé comme poudre ozo likase comme mbongo ozu shimbo pe komi mbongo yo anto bandango siko yo okoya epa nanga maître Simplice
nazana posa opesa nga spectacle zolanda basi bamona nga danser wala tenga na boyi na nga exemple na lobby nakozwa poudre moko basala ngona mikuwa bato bakufa perle pimpin olanda perle pimpin na basala même mama ministre kolinga na perle pimpin po ezaka mikuwa bato bakufa baniki yango siko basala ngona bapesa poudre nazwi poudre wana pakola obimi bo mama moko azoleka na jeep même député akufelo so bakomona makozwa na kisi yo mo ozana bango combien bon na monde nakoloba te nakoloba te basi batémoignage nakobenga bato bakoloba nga na bimanga na bamama na baza age nanga mais comme si nayebi bible nazonga moke nsima eza péché oyo bamizo tobenga haram tobongisa ide te tozonga place toloba mamalobi nazokoma nakopesa poudre nakomolinga bamama oyo baza na mbongo bato babulu oza na kisi siko ndeko moko aye gabi pesanga kisi moko oyo ozalaka ngabi nazwaka basi siko oza nango te monde oza nango na spectacle mais oza na kisi ya travaux oza nango te donc spectacle na travaux eza des choses nga nakosalela o travaux mais naza na spectacle te nakosalela o spectacle mais naza na travaux te okoya bona pesa spectacle obimisaka ata $20 ata $10 par jour po esunga ngo na batransport siko so moto aye kozwa yango po opesa omoni oza na mbongo te olie mo obima aventure donc spectacle eza nango kisi te kisi eza na makati na yo nde yango kisi c'est que bato nyonso babetaka badémonstration en pleine émission boye abimisi mbongo asali boye bazala bona makambo te wana ezaka aza na makambo na ye mais ava asala yango bamosusu mpe bazala yango te bamosusu bazala ava asala fo éclaircir bato nasalaka spectacle nasalaka mpe natretaka bakatu fo nga éclaircir bango nga aza na kate nalemba na kate ata sida kindoki ata paralyse omoni AVC ya kindoki mpo nayebi banzete nga nakoli na mboka na tiela neti sida ya kindoki sida sida obikisa yango ndenge nini bongo eza banzete okoyeba yango te mpo eza kindoki na kokotya kindoki eza te na kotraite yango na physique na kokotya kindoki opesa moto wana kindoki ya ngani na kotinda eke elongola yango ozolanda natindi kindoki mpo eza ya physique ma ya physique kaka okende hôpital bapesa bakalima ozwi bavitamine oyaka monene okonda te wana sikoyo ya kindoki esi okozwa vitamine na kindoki esi vitamine kisa mondele ekoneutralize kindoki wana le fo tyako kindoki yango bato bamona nalandeli basida nazwi batraitement bezosimba te non sida kindoki eza bakotyako mpe na compagnie jalousie poisson kindoki ezali sida kindoki bato bwakeli yango mpo na jaloux kana bacompagnie neti dernièrement motu nango totraite na DHL bato DHL bazotala nga azalaki na sida kindoki nakotanga kombo te eza TV balandeke ndenge avoyagaka nazonga babwakeli sida kindoki mais oyo eza TV alors oyo sengi nakosala moke mpo biso tosala naye tobiso nazalaki monene omoni osalaka spectacle osali spectacle nasali spectacle bino bosepe na bino me ngai conséquence ezonga mpa na omona makila na nga balie makila mpo na jira nakosala mosala ya makila ya mutu te ona kata motei nga mona kozwa 1 litre na nga na pesi na baesprit bosala nga yango nga mona na dimina patron nasimbaka mbo me santé eyaka te maître simplice sikoyo oyebi bato baotala biso soki oprouve bango te bandima o te bandima o te nayebi ke fo tomona spectacle oyo eza nini oyo ofungolana eza nini bon oyo eza nouveau testament Nouveau Testament na tchango pentacle pota musu bokomona o Bible ko sa spectacle te mais Bible za maloba nzambe ko sala spectacle olanda donc siko eloko yongo sala mitu ebima na kata awa yo landa te caméra mbengo ya kangiso miso papa pesa nga bia 200 francs bala photo bala kini awe yindi caméra ezawa donc bayebisinga na za bia 200 total bia 200 oyo e koma combien bia 200 bia 200 ngoyo vraiment Christian benda pisa kam benda ka pena benda ka total oyo comme spectacle ezalaka boye total to si ça tembe na ye to yeba puissance na ye total lobby ceux qui a sali makambo nini ceux qui va babengi a traiter bango est-ce que a retraiter total spectacle Timbraka narada, esprit tous monstrant, que gramete matra kabala nija. Indou Sankara, Kabesa Chantal, les 4 étoiles 1982, allo cimetière de Kimbachegi, le numéro 003-324. C'est l'aspect qui a parcouru 3600 km par seconde. S'il te plaît, docteur Gilles Oscar, madame Jacqueline Soye de Paris CMC Lacange. Je conjure obtenir la chance par la force des exercices supérieurs qui me désire toutes mes volontés. Je n'ai jamais différent, moi, mon système de développement de poche à laboratoire, mais je demande suffisamment de choses. Timbraka narada, esprit tous monstrant, que
que gramete matra matra kabala bala nicha. Indou Sankar, Kabessa Chantal, le 4 étoiles 1982. À le cimetière de Kimbati, le numéro 003-324. C'est l'expliqué qui a parcouru 3600 km par seconde. Si tu peux, docteur Gilles Oscar, madame, chacun sur le parcours de CMC Lacange. Vraiment. Oh, tu vois, il y a $20. Bon, 200 francs comme $20. Tam subakoloba ils a faux $. Ce témoignage azali muntu aza popula ke chanze pe o akomela biara meli na mbongo o amoni ngeza mabete chez popula ngo ke photo panzango papa yaka hein vraiment OK lakisa kuna caméra le témoignage oyo moni papa papa omoyini o ngana moni awa elekeli ngai omoyini nini na moni 200 et comme $20 nga pena na oke changer ngo après na ya na liango to liambongo. Alors à ce que comme une époque notamment il y a témoignage papa bonjour papa boni te ngam na tu no boni voilà ce que on a évité misune monini. En tout cas vraiment makambo toujours mona o eza ba réalité yango eza ba réalité de vie. Alors maître Simplice troisième sorcier asa danger. Mon frère, monde entier, toujours sengana bino. O asana ba problème ezo lekela ba maladie ya ndenge na ndenge ba makambu ya ndenge na ndenge ya mabe. Ba problème azwaka ba production te, asana ba maladie moko boye banda ba traiter pendant 10 ans abikaka te. En tout cas aya maître Simplice asa awa asa prêt. Yango ye moko utolo ba awa démonstration ezana ngo loko moko te. Mekasi boya ebele ou azana ba problème ya lulenge na lulenge boye pa maître Simplice ako sunga bino na façon nyonso tu nga sa mwana yi oui yango na tu na yo zana ni maître Simplice oyebi nini pe pour la maître Simplice ngai komona ngai Abdallah bini Rajabi mwana ya maître Simplice na mona mingi pa ya maître Simplice azola sanga musala azoko initier ngai po to banda kusunga batu ko traiter batu na mokili oyo. En tout cas vraiment merci beaucoup vraiment na sepeli mingi ndenge boyambi biso en tout cas na sepeli mingi en tout cas vraiment to sengi na mokili mobimba ba o ba landa biso écran mobimba o ba landa biso baya na ba problème na bango poto Asie par-ci par-là tous les 5 continents boya bandeko na ngai boya vraiment na merci bino vraiment mingi vraiment merci maître Abdallah on senga kana pesa mbote pa ya mosi na ngai kanko kapajika na mwana ngai blonde ngai mwana ba romingi bana sepela ba mingi Rajabi en tout cas na pesa bino mbote belé merci vraiment merci beaucoup. Voilà mesdames messieurs c'est comme ça se passe, ça c'est le mission découverte. Alors quand on parle de découverte c'est qu'on a découverte photo découvrir savoir dire savoir faire ya moto par rapport ya misala naye. Alors Gad Muzitu azana yeka journaliste église au milieu du village, je reçois tout le monde na kendara so na yo qui sont parce que na yebisa bino naza anti-rumeur so na yo qui sont kentel abimi azaboué kentel azo yemba role kentel ye azala ka boye ngana roya toyoka. Alors oza maître Simplice bino moko bomoni démonstration oya sali 200 francs et comme $20 ba ki rechanger mbongo ngo pe roya soki ye a otomela masanga tokotala ekosala biso nini po ngai Jésus Christ akati nanga nde naza boye ba saint oya zo belela ya bonzambe ya solo bazakati nanga retour ezale pas na ye moko. Voilà. OK, mutakenda ko filmer yeyo kota mutakenda changer mbongo mutaenda changer mbongo yeyo o changer mbongo voilà na changer na bien batuninga kututeke o ya mabe na bien zwa mbongo wana somba bière moko to mela nga mela nga ji olongoli su de sa fo mon mbongo wana o changer faut tala numéro wana izozonga o changer mbongo libanda zona mbongo bomela nanu nga bosomela nga ji o etikali pesa journaliste acha carburant na car na e mais $20 na boto changer wana ataza ndenge nini ataza mwana Yesu nazo yibezozonga ana plateau to bongo to kende wana bongo na kende na ndaku to mona ngo sigo to mona mama na spectacle yini mamna linga yango yo papa yala bien pesa bien. Voilà mesdames messieurs oyezali découverte Gad Muzitu votre humble serviteur petit Jésus bakisela ngai anti-rumeur nazalia wa donc avec maître
Simplice oyo azosala ba spectacle oyo azotraite na ndenge solo na ndenge ya fétiche quoi. To lobi na biso makambo nzambe awa te oyo eza mambo ya fétiche guérisseur quoi. Ndenge toyokaka. Alors on a pesi mbote et pas ya bato na ndenge ezalaka bato bazalaka pe na biso ti. Pour na ozonga na plateau to continuer deuxième spectacle retour ya 20 $, oyo eke ko changer libanda na ezozonga wa na mesa oyo iska to vandi na plateau na biso. Alors Keisa Bilele na pesi mbote Gilit Kabeya Vie Deco papa na Louison Milito balobi soko moni Deco omoni mba moko déplique pomba nuance tous ensemble les pros la merveille Gabon représente le roi soleil, pourquoi pas il y a Dadou, il y a Dadi Mavungu Vungule, donc on est ensemble Sele Mokonzi Kunzi Lele ouais na part il y a caméraman nangai Christian Kam. Donc, nous avons Dézola London, notre sponsor. Elmanik Mvoulou de Paris. Jocelyne Mafolo de Milan. Laure Kitemoko, Lericia Mafoutaï. On est ensemble toujours, il n'y a pas de souci. Congo, les Noirs News, Nde Makambo. Maître, retour na biso na yo, tozongi na yo. Olobaki $20 oyo ke libanda bango changer to meli banko yo oyo to bière to na ta plalo ezozonga sikoyo. Osa sunde bon. Proverbe biso ka to mona ndenge ezozonga. Excuse nga on a biso nga za mettre Simplice comme elandaka la Simplice na oloba na mingi te poko loba mingi ba oloba za vente ozomikumisa grand maître amikumisa ka te luka ba découvrir na makambo zana ngo est-ce que mona grand maître comme oloba na TV tina babala bana zanga non na ina plateau na force de m'inviter on dirait bino boyo que la soko manga ngo so inte po kala oyebi izela silisa oyebi ke kala yoka na silisa oyebi ke kala kinganga ezaki na Sony bat ba banga ngo lelo siko kinganga ekomi boye solo kinganga ezaki na Sony nganga zo pesa tukisa moye mo na za salite azola na ndako moya bien te ata mutu pia mutu ka yebi yango te kinganga ni akolia ka bato monde wana siko na benga kindoki ya buzoba kindoki ya butu yango wana siko biso osela kindoki ya moyi na zuna na ndimi na za ndoki mena sunga ngo bato yango babinga mettre sambi troisième na sunga ka. J'espère que après monsieur ba témoignage ba koleka ngai na sunga kana linga mutu akufela te place za ma problème na parti para na pesa ka oya mukena nga taka nde na biso eza secret mais nazo biso nazo beta ofelina po mona ke sembe za mutu mabem na seli ofelina na sunga ka bato passe ponga na kolina kata Islam na yebi kese ke bar ka ba wela ngo ba ke ça veut dire bolamu ba luka ngo jambo la mekuta na ndanga ngamona bimi bona ko luka bolamu na sele misu na bimi simbona tamuso ko binga ngo mabena kabele mutu zota 2030 za bolamu merci ko senga. Siko retour ni neza sima mbongo yo pesi biso ebimi na ndenga fétiche to meli ba masanga et puis na ebité ozozonga lisusu awa so to zo yango retour ezali pa na bino teza pa nga mona luka makambo ngana lobango na jira na miso batu timo ko na komela miso nzambe so nazo kosa ko bima batu tanga na ko tira ko boma mutu te na makambo ngamo na okufa na makambo ngana luka ozolanda so na moni ba senga mutano bozo ndenga po ngana luka makambo ngo pona traiter siko batu pona mutu aye ko luka traitement pas docteur na boma ye de sa famille te ngana za mviyene mbongo epeza pa na yo na sala musala na zwa mbongo na boto la foyer nanga. Voilà, merci beaucoup to chité sikoyo na deuxième partie na biso retour ya $20 wana zonga na plateau na biso to liango lisusu siko na bien nana raison. Docteur Gilles Oscar, l'homme qui a paru 3600 km/h par seconde. Tala caméra pour mutana posa omona yo par seconde yé même ça na Benin ça na Paris ndenge nazo benga minute azo répondre nga taka 3600 km ko beta combien de pas minute ça na France abeta ka de pas combien awa ana France go minute ça na France azo abiso $20 ça na France asani ba moi je sais pas ça na France ba sala ba benga o ba benga ka ba ça na code na ye au moment nga fana bana benga ki code na ye na bi s'il te plaît docteur Gilles Oscar te pardon wana mamna yo tozongela ngo siko totala caméra telande na kangi ni neza 200 francs. Je conjure obtenir la chance par la force des exercices supérieurs
qui me désire toutes mes volontés. Je n'ai jamais différent, moi, Maître Simplice, 3e succès devant votre poche à laboratoire. Mais j'ai demandé suffisant de choses. Timbra Canarada, esprit tous, monstrant. Que gramette, matra, kabala, bala, nidja. Indou Sankara, Kabessa Chantal, le 4-3 1982. Allo Cimetière de Kimbachek, le numéro 003/324. Si te plaît, docteur Gilles Oscar, c'est l'expliqué à parcouru 3 km par seconde. Si te plaît, docteur Gilles Oscar, madame Jacqueline Soye de parcouru CMC Lacange. Venez Tibidor. Aye na ye déjà te. Na bengi kodi na ye, na lobina latin, yako manifester te. Venez Tibidor. Siko science bato belé ba ye biongo te. Oh. Bon. Oyo asamela nzambe ne ya solo, aleka abenga nzambe ne a permettre docteur à sala spectacle te wana na lembi magie. Wasa na makambo abota mana ngo. Ante kale makambo sa le simba te. Voilà to sa makambo na yo. Oh, na kangisi bato miso o asamela nzambe na yebi nzambe ayokela ka ye. Ponga nzambe ayokela ngala sengi permission pa nzambe. Devant nous, c'était l'ange Gabriel, devant nous, c'était l'ange Michael. À notre gauche, c'était l'ange Raphaël, à notre droite, c'était l'ange Ariel. Devant nous, brille le pétagramme, devant nous, brille l'osiriane. Au piste exinant, orato pronobis, tic-table, wimikitable, orato pronobis. Institut de Bouddha, 36 King Jor. Waba Niger, eto fofita na recita, kateta, emebrika. Je convoie la reine de Paris, montre-moi votre puissance. Daki me kopto oti brak fort, oti brak anarada kateta emebrika. Miyaka na budu miyaka na stan. O tour mane juni best fest house. Na bengi tous les 4 anges ba seklinga na yo. Basa awa tena tangi gauche droite liboso. O suka sana makambo na ye. OK. Aya anteka leba ange wana docteur Jesus ba komate. Wana lembi magie. Ya solo. Voilà, tout le monde a su que des safranes ont $20. Ah, oh makambo mike. Nana simbango. Yaka. Ngana zo aka basu. Bana poto auto zui ezali star oboye bi papa lage. Toza penaye, toza chez papa lage. Papa lage bonjour. Bonjour papa. Omoni nini? Ba na moni mate champi sa bimiti badolia rawa. La bimiti badolia bon. Ngala zo ngona ka rolia ouais. Na ebite mate champi merci et tungi bana na ta na poka bali atelok. Yaka kana na ndaku na ngobi mtata kiju. Merci beaucoup, voilà mesdames et messieurs, alors nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission de découverte. Alors, Nassir va découvrir Pena, travail au Tolobaka. Après le savoir dur, il y a le savoir-faire. Bondimi ou bien Boboyi. Bobenga biso, Boloba, Bo commenter, et ça là bien, Bo pe sa pe orientation to qui ne va place ko benga ko yamba to bolinga parce que l'émission est ça me rappelle par rapport à la demande. Alors, maître Simplice, nous sommes arrivés à la fin. To chité au lobini. Bon, lilo bananga suke zali bo hésiter te bo meka na vie ba yaka tena meka muta yaka mbala moko. Premièrement la science c'est le ko big service c'est ko ndima. Omoni ko ndima. Même na Bible biso likam nous salfo za na volonté ko ndima. Ponga zo loba likam zo sale ko simba. Mokili message na parole ngana lobika parole est na pelisi bougie. Comment loba na lobby. Que la lumière soit au bal na la teba kete njamu ta sala mokili na bougie na liloba. Azo bougie pelisa kete que la lumière soit mokili salamite. Bouger si les coups fit comme boutout. C'est pourquoi pas la lobby maluba makamlo ngesanza muta sala ngona liloba. Aluba ngona na lobina la tête kete na français que la lumière soit azo almettre kete que la lumière soit. Non maître, tu as convaincu déjà le monde, tu as convaincu le monde. Alors chiton. Ça la client vraiment zala na volonté qu'on dit ma secret personnel. Balba union fait la force. Yo ngai naba esprit to sanga to sale loko moko limokileke na ngoli boso. Po esprit to convaincre na makambo ko senga. So le boso mlanga uskila mena sombele uska sale makambo. Yo pe muto sa sama bimisa mbongo somba usi. Ngape mettre ensemble ça na che volonté, monte union. Mukamla biso ke liboso. Même makambo ba élection on ba député belé na zo traité baza a pa na ngana ko taka kombote ko mona mo pe ba ko leka. Bakoleka pe bakomona on ti ba oloba na plateau ba no lobaka va banda discours oloba na on lobaka septa beninois vaudou comprendre pour un député va banda discours oloba mais ça secret na ko loba to eza écran jamais au sam de travail na loba na TV na mikum 50 agité na on bana zanga na 29 va mwana muke na bandi makambo depuis mwana na kime pa na biso 2004 2005 de la bimisi banyo to yambaka bana nga yemo lobi yo maître yaka
ibana nanga baloba vanti bozali na mwana nga oya bimisa banguma kuna matongi mona sikobonga papa don musala na bengi nanga batu te oya kolinga meka nga abenga numéro eza plus 243 089 62 84 875 089 62 84 875. Yango na spectacle za mbongo te bomeka nga siko na travail mokili bandimi nga na salle spectacle siko bandima nga na travail ke na ye na botaka te na boti so plus on ndimila nga spectacle za kisite. Voilà, merci beaucoup, Maître Simplice. Na sepeli, na remercier Nenge au répondre positivement na invitation na biso au outil Matadi au Kinshasa pour la émission na Gad Muzitu. En tout cas, merci beaucoup. Alors, mesdames, messieurs, nous sommes arrivés à la fin. Oza batopi sambote na poto. Bamba le bana pesa na pesi mon frère DJ Kams Kapanga les millionnaires na kata poto de grand DJ azo cartonné na pesi mbote. Mon frère Nanga Charmant, na pesi mbote les grands DJ na kata Afrique du Sud. Et si que vous avez mbote na salut moi si Nanga Rachel Kapinga, Sarah Punga, Mamoué toi ou na bala mulube. Wana Mamoué toi Rachel Kapinga, Sarah Punga, je salue Bibi. Voilà basi Nanga ba Mamoué toi ou. Merci beaucoup Maître Simplice. Voilà, on se serre la main. Très prochainement, mesdames, messieurs, sommes arrivés à la fin de cette émission. Gad Muzitu, votre humble petit Jésus. Alors, na telemipo, na aussi lisa. Quant à moi, je dis, bobenga, bosenga, bosala ba demande na bino, ya batuto yambela bino, o eza découverte, toi affrontera tout sauf rien. Merci à vous tous. Et balobi toutes sortes de maladies et reçoit guérison nango. Je vous dis très prochainement avec un autre numéro. Bye bye. Dominique, un républicano. Congolenoir.com. Congolenoir, Elengi, Yoleki Bango, Natala, Rafedi Ngunda, Yoleki Bango. Sono sosa la cabiso n'angola Ome mili biso internet n'angola Ome mili biso na city So kolingi promotion na yo Salama yaka yaka Congolenoir